Bozwa Longa Kongo ubasonga nzila. Bamimfungi ku Kongo beti pumvule Longa Kongo ubasonga nzela. Bamimfungi ku Kongo beti pumvule Longa Kongo ubasonga nzela. Longa Kongo, Longa Kongo songa nzile. Longa Kongo ubakinzola. Longa Kongo, Longa Kongo ubasonga nzile. Longa Kongo ubakinzola. Ekimpwenza ku Kongo kamuyisukwe. Longa Kongo. Matondo, matondo, matondo. Longa Kongo basonga njila. Ya solo bandeko bana Kongo, babena Kongo, bandeko nyonso bakombata, bakombatante, bisika nyonso bino bozali, bozwa mbote pe yenge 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 na bino banso. Losako, amujambo, amujambo, amujambo. Ya solo mpenza, oyo ezali mama na bino Wandiwa, mamu wa mushinu mukwabu, oyo wapi lelo mpenza aye na masolo moko ya moke, ya mingi te, mpo na kosolola na biso elongo. Kasi bozwa mbote bisika biso bino bozwami na mokili mobimba. Mbote mpenza ya solo mpenza na ndeko na ngai Bahelele, oyo azali fumwazikwa na kati ya Belgique. Ya solo mpenza, milulu elekanaki. Nayebisaki bino mbala eleki, oyo ezali sanza ya sambo. Oyo ezali mama na bino Wandiwa, mamu wa mushinu mukwabu. Le 2 juillet ezalaki feti monene na yaya na biso Vita Kipa. Yaya Vita Kipa, oyo ezalaki mpenza mokolo na ye ya monene mpenza, ya monene, oyo wapi yaya Vita Kipa batumbaki ye na bamindele ya Baitalien mpo ete abundaki mpo na makambo ya Kongo, makambo ya moto moindo azongela bosomi na ye. Ya solo mpenza, wana ezalaki yaya na biso Vita Kipa, oyo wapi asalaki kaka mosala ya pasi lokola Fumu Kimbangu abundaki. Na Fumu Kimbangu bayaki lisusu koboma, kokanga Fumu Kimbangu mpo ete azalaki kobundela motu mwindu. Tala pasi ya biso bandombe, yango toyembaka dilu dia ndombe eza ya vimba. Ya solo mpenza, makila na biso bato mwindo ekoma nango mpo na bailluminati. Mosala na bango basalaka na makila, kasi na makila na bango basalaka mosala, baliaka bato, bamelaka makila mpo na kovimba. Ya solo bandeko bana Kongo, babena Kongo mpe bane Kongo, tozali koloba longi ya Kongo obasonga nzela. Ye nde akolakisa biso nzela ya kopasola. Matondo mingi na baebanso oyo bazali kolanda ngai na ngonga oyo. Bakombata, naza koloba mingi na babundeli ya mboka, bisika bino bozali na France, bisika bozali na Angleterre, bisika bozali na Belgique, epai bozali na Suisse, na Autriche, na Italie, na Suède, na Finlande, na Danemark, na Irlande. Nayebi bamboka ebele ebele oyo mosusu natangi te, kasi bino moko boyebi. Ata ozalaki na Suisse, oyo oza na Allemagne, nabosani yo, nabosani yo te. Oyebi, bino nyonso bozali na Europe, bino bozali na États-Unis, bino bozali na Afrika. Ya solo mpenza, na Katiopa ekomi ngonga yango oyo tolukaki, likambo yango oyo yango ozoloba: "A, mpo na nini feti ya mama Vita Kipa elekaki, biso bamosusu bayebaki te?" Ya solo, bato ebele bayebaki, bayaki esengo mingi na bayebaso balingaki kohonorer notre prophétesse, oyo wapi mama na biso ya monene oyo azali na kati ya mokili ya molimo, aza kofula biso tozala. Ya solo bandeko, nakokende mpenza mwa mosika te mpo ete makambo tozali koloba nango ezali makambo oyo Longi ya Kongo ayebisi biso mpo na nini totelema mokolo ya sanza ya mwambe na mokolo ya sambo, le 7. Ya solo mpenza, asengi na bana Kongo nyonso bazali na Afelika, Kongo Angola, Kongo Kisasa na Kongo ya Foi. Na Gabon, na Cameroun, bino nyonso epai bozali, botelema, botelema mpo ete ezali mokolo ye azali ntumwa. Ntango alobi na biso totelema mokolo wana, totelema, totelema. Kasi bokoloba kala wana alobaka te mpo na nini? Bandeko, kotuna kaka motuna. Fumu Kimbangu ayaki, azalaki na makasi nyonso ya kobima libanda, azongi na kati, abimi ake na Equateur, azongi, abimi ake na Bakongo, azongi ake na Cameroun, ake na Gabon, ake azotambola mpona kolongola, kobuka batalisman. Talisman eza facile te ya kolongola yango, kotia bakomisa biso bazoba, kasi kolongola yango il faut kaka bato baza na miso wana bamonaka. Tozali kotuna, Longi ya Kongo azali moto ayaki na mosuni ya solo? Bandeko, ngonga esi ekoki. Tokei liboso, tokóma na Longi ya Kongo, tokei nano na oyo biso toyebi makasi. 80 ya Bacongolais to bato mwindu ya Afrika oyo ya centrale bayebi Yesu. Yesu ayaki mwana Maria na tata na ye Yosefu. Babotaki ye mpo bazalaki mwasi na mobali, baboti ye kaka lokola babotaki yo na ngai. Me ntango ngonga na ekokaki, ntango abandaki kosolola, ntango abandaki kosala makamwisi, babi: "Oh, me mo mwana oyo abotami kaka lobilobi, ye nani yango?" Bakamwe parce abotami na mosuni. Ngonga nde ekoki, akomi kosala mosala mpo azali ntumwa, mosala oyo batindaki ye. Ndenge moko Fumu Kimbangu akomaki kosala mosala oyo batindaki ye. Yaya Mvita Kipa oyo azalaki mwana moke na ngonga wana colonisation, me akomi kosala mosala oyo batindaki ye ntango ngonga ekokaki. Yango wana okomona balokuta ezali ebele, parce que mpo basalire yo, il faut bakosela yo likambo: ayaki ndumba, azalaki na zemi, toboma ye, tosala boye. Bandeko na biso bato mwindu balukaki koboma ye, mpe ye aza tumwa. Obomi ye na mosuni, obomi ye na molimo te. Bandeko, ndenge moko Longi ya Kongo asali mosala na ye ti biso toyebi. Ngai, nsima ya mbula 20 na ndambo, naye koyeba ye. Yo oyebi ye ntango nini? Aza tumwa. Ye soki akosala makambo na ndenge na ye malamu, ye akosala makambo na ndenge te, akosala makambo bo ndenge baza kotinda ye na mokili ya molimo. Bozali toza koloba azalaka, asalaka politike, asala politike, ayebi ntina asali politike. Na bokoko na biso, politike na religion na science ekabwanaka te, kendeke be nzela moko. Yango wana bandeko, ntango Olongi asengi biso, oyo azalaki député, azalaki député roi. Botalaka na Bibilia, roi asalaka mosala nini? Bato bakendeke epai ya roi, bakende kosalaka mosala, makambo asuko, tokende na epai ya roi Herode. Azalaki nani? Yango wana bandeko, Longi ya Kongo alakisi biso ebele. Ntango bomonaka ye wana aza kosala o nefoniki ya Nzambi simbi kukaselo, azolakisa biso génie nini azalaka na liboso, génie nini azalaka na nsima, génie nini azalaka na loboko ya mwasi, wapi azalaka na loboko ya mobali. Azolakisa biso nyonso mpo ete toyeba nkombo na ye. Ne Mwanda Nsemi ne Mavwemba Kosi alataka ntango nyonso elamba ya jaune. Bato basekata to ya bubu wana na mandefu. Ye aza aigle, aigle akendeki, azotala bato na se, akokokita nde mpe se ale pa abimi, akei. Yango toyembaka, ntango toyembaka chéri nalingaka bongwanaka ngando, oza koyeba makambo te ya biso, tobengi mabe te. Bandeko, toza na bosenga. Ntango nano asala likambo oyo te, azalaki na likambo moko te na Kanambe, alingaki kobengana Kanambe te. Alobi e toglisse ensemble. Mpo na nini? Ye ayebi makambo oyo nini Baeuropéen bazali kolengela mpo na mabele na biso, ayebi makambo oyo Baaméricain bazali kolengela mpo na mabele na biso. Apesi Kanambe maloba, alobi: "Glissons ensemble." Kanambe akoyoka ya ye te, alingi ayoka ya mindele. Ye moko mpe ayebisaki biso ndenge ntango akende kosola na Kanambe pour la première fois. Bandeko, ayebisi biso makambo nini asolaki na Kanambe, abombaki te. Bato nyonso bakendeki kuna, bayebisaki bino makambo oyo ye asolaki na Kanambe, basolaka na Kanambe. Mais Longi ya Kongo ayebisi biso makambo oyo ye asololaki na Kanambe. Bandeko, toboyi Kanambe te, toboyi bapaya na mboka na depuis kai oboya mopaya. Topesa exemple, ozoganga président Trump, Trump, Trump. Auta wapi? D'origine koko ne auta wapi? Auta Allemagne. Togangi Sarkozy, Sarkozy, Sarkozy koko ne auta wapi? Auta Autriche. Schwarzenegger d'origine Autriche. Bongo Obama auti kobima kaka lobi lobi awa auta wapi? Obama tata na ye auta Kenya. Nde sikoyo ezali na loi na bango bandeko na ngai na kati ya Amerike eh? Soki ozali meme tata américain mama américaine obotami na Congo, obotami na Belgique, obotami na France, okokomaka mokolo moko te mokonzi na kati ya Amerike. Loba ba changer makambo yango wana. Moto nyonso abotama, eza Congolais abotama na Amerike, ezala Soudanais abotama na Amerike, makasi obeya yo. Soki olingi okóma président, okóma kaka makasi na yo, parce que oza koservir mboka, oza koservir bapaya te. Kanambe aye epai na biso, akomi soi-disant bakomisi ye président. Ye abandaki kolota, me andimaki makambo yango te. Ye komona ke wi, bamusicien bakomi koyembela ye, bauniversité. Ye kutu atanga na université te, ayebi ata makambo ya université te. Amesana kokende koyibaka na nzela kuna epa bamesana kokende, bakoti, bayibi na groupe, bakei na baminduki, bayibi. Bokopesa président ya mboka monene lokwa Kongo ya bandaki kobanga Kongo, bopesi ye président na bauniversité. Oui président, oui président. Iya bandeko, eza ndoto nini? Bayebisi ye ndoto te, likambo ya solo. Mindele bayebisi ye: fanda di Kongo, biso moto tosala yango, tokokonza yango ndenge tolingi. Bandeko na ngai, toboyaki ye te, azalaki na biso, me alakisi biso ete aye kosalela Kongo te, aye kosala nde, aye mpona koboma. Bayebisi ye: boma bango ndenge olingi, surtout bato ya code 32. Elingi oloba ete code 32, bangala, Babelge. Ye aza commandité na Babelge, baza kotinda ye: sala boye, sala boye, sala boye. Ye aza kosala yango wana. Bandeko na ngai, ngonga ekoki. Abomi na Équateur ti alembi Équateur, bakunda bato na Équateur. Abomi na Kasai ti alembi Kasai. Abomi na Bakongo ti bayebisi kutu Bakongo kutu kotikela bango te, parce que nde libulu ya bato mwindo eza na kati ya Bakongo wana, fo bosilisa bango. Alembi te na Kivu kutu kuna toloba te. Bandeko, soki ozomona, ozoloba na mona Kivu azoresiste. Omoni, babenga bango bamwami, bachef coutumier. Aboma bachef coutumier nyonso oyo bazalaki neti kote ya Congo. Batia sikoyo bachef coutumier ya ba omona Bautu, Baburundais, Barwandais, bango nde bakóma bachef coutumier. Me toboyi bango te, toya bandeko na bango. Mundele aza kobimisela biso makambo pamba pamba. Mpo na nini biso tobomana biso na biso? Bango batikala baza koteka minduki. Bandeko, bato nyonso koloba te minduki ezali te, tosenga minduki. Biso tobundaka na minduki te. Ntango olongi ya Kongo asengi, asengi te ke tosomba baarme quelque part, non. Asengi arme moko te quelque part ke yo toyeba effort ya guerre, tokende kosomba baarme awa mpo tobunda na yango te. Yo likambo no ezali telema mokolo wana, obunda, otelema, olela mpo na bandeko na yo na kati ya Congo. Telema le 7. Bana Europe nyonso, bacombattant, bakombata bino, les 5, biso nyonso tokutana na Belgique, na chaussée de Wavre, na chaussée de Wavre na Matonge, epai makambo nyonso tokobanda wana na 13 heures, na 13 heures, na chaussée de Wavre na Matonge. Bokouta Belgique, bokouta na bavile nyonso, bokouta na Allemagne, bokouta na Hollande, bokouta na France, bokouta na Suède, bokouta na nini, na Finlande, bokouta na Norvège, na Danemark, na Italie, Angleterre, bisika nyonso tokutana Matonge. Ezali esika ya kobunga te, na Porte de Namur na Matonge, Porte de Namur na Matonge, na 13 heures ya samedi le 5 8e mois, na ngonga ya 13. Tokutana wana. Tosengi sikoyo ngonga kotala bakombata. Bandeko na ngai, toleli mingi, bino na biso bakombata toyebi bitumba na biso. Toleli, toleli, toleli bambula boni bana papa Ngbanda ayebisa biso ke oyo wana aza mopaya, oyo afandeli biso aza mopaya. Banda ayebisa biso ti lelo oyo tosali bambula boni? Ngai na yo, tala bilongi ndenge ekomoke. Yo oyeba ye nga boye, loba mpe ya solo. Omoi te elongi ebandi okende, ebandi okende na 16 heures, na 18 heures. Yo mpe ozalaki ndenge wana te, ngai ayebelaki yo bongo te. Tozosenga bakombata ya solo mpenza, tokomona le 5 wana banani oyo babunda bitumba, balingi kobunda bitumba, na banani oyo balingi libération, mpo eza na bato ebele balingi libération te, bakosaka biso kaka oyo baza bacombattant. Mais tokoyebana le 5 wana, le 5 nde tokoyebana, ntango tokomonana nani akoya, nani akoya te. Kasi ntango ozoya, ndeko na ngai, kozangisa eloko ya rouge te. Soki oza na eloko ya rouge, oye nango. Soki ozangi mpe, likambo eza te, mais rouge ezanga biso te. Yango tokolata mpo na nini? Biso tokotelema le 5. Biso ozalaka na Congo te, même tokotelema le 7. Eza na bato bakotika na Belgique, bakozala lisusu le 7. Soki mpe oza na makasi, osengaki déjà nzela na mosala, le 7 wana tokotika lisusu na kati ya Belgique, mpo tokolanda baévénement nyonso na pembeni. Biso Ne Mwanda Semi, ndenge alobi, ye moko ayebi mpo na nini alobi likambo wana. Actuellement na Kinshasa, basoda batondi partout, baza koluka ndenge nyonso, baza koluka partout, batondi basoda. Bauti wapi? Bayebi lingala te, bayebi kikongo te, bayebi chiluba te, bayebi swahili te. Bazwa ya batanzanien wana bakoloba swahili, mais mingi so otuni ye okende swahili ko bo toyebi bandenge anga kotuna okende swahili oyebi nde. Eh, comment vous, vous êtes d'où? Ayebi te. Oka mais, I don't understand, I don't understand. Why you don't understand? Yo ozo understand nde comment? Yo oza Congolais. Donc bandeko, toyebi te soki prophétie ya Fumu Kimbangu ekokokisama. Nga naza moto ya molimo te, naza na niveau ya molimo oyo ya nkaka te to Ne Mwanda Semi te. Na molimo niveau ya moke, mpo alakisa biso moke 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 mpo na koyeba soki bato wana nyonso baye bakotikala na kati ya Congo, mpo bato bakufi ebele. Même ntango na bunker bakendeki koencercler Ne Mwanda Semi, boyebi basoda boni bakufaki? Mais bakoloba yango te. Mpo na nini? Baza kobanga. Basoda bakufaki ebele, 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 mais bakoloba te. Bamakesa bazali na komilengela. Likambo ezali, bosensibiliser bandeko na bino na kati ya Congo, batelema, batelema le 7 wana, batelema. Bango te moto bakosala mosala nde kotelema, kopesa makasi, parce que ntango biso tozotelema, tozoyemba, tozopesa énergie, tozotinda énergie na kati ya mboka, toza kobwaka yango, kobwaka. Mpo bandeko na ngai, eloko biso tomonaka mpasi, parce que tolobaka o bokoko, bokoko ezali mabe, bokoko eza kindoki. Bokoko ya kindoki te. Mondele ayebaka nde ntina ya bokoko yango wana. Omoni, ayaka koembrouiller biso, ayaki kotia biso abi banga bo, tika bango e baganga bokoko na biso, mpo bakoyoka bango te. Kasi soki bagangi bakoko na bango, bakoyoka bango. Toza koluka énergie, énergie totinda yango ekende na kati ya Congo les 5. Tous les combattants, les 5 août na 13 heures, biso nyonso, bato nyonso na chaussée na nini, Porte de Namur. Porte de Namur eza na Matonge, okaka Matonge. Porte de Namur eza na Matonge. Okolata rouge to ekpetu, mpo ye moko grand maître alataki rouge. Biso mpe tokotia rouge, tozolanda kaka ndenge grand maître azalaki nango. Yango wana tobanga te minduki e basomba minduki na bango. Omoni zabulu ayokaka, oyebi ndoki so aloko aza teti, ayaka kaka babetaka minduki na bango. Bayebi malamu ete ezwaka bato te, mais bayaka kaka na minduki wana, bazosomba. Kana bakosilisa mbongo ya Kongo kosomba. Mpe bandeko na ngai bacongolais, bacombattant, banani, bapoliticien oyo bazali kuna, bokeba, mpo Kanambe azopréparer kosilisa bino, kosilisa, kosilisa bino, kosilisa. Bozala na bokebi mpenza makasi, mpo ete aza na mposa koboma bino. Alingi akufa ye moko te. Boyaki moko, bokotaki na elengi ndenge bokobima. Boyebi yango te. Mpo bagenie baza na 4 coin ya Congo, bagenie baza na 4 coin ya Afrique, baza komona motema na yo, bayebi yo. Kasi bandeko, kobenga ndeko no na kati ya Kisasa, ata amoni lipa ya moto ekwei, asimba yango te. Ata amoni mikate, ata amoni televizio ya malonga, ata amoni bato batiki magasin libanda, ameka kosimba te eloko te. Tozosenga propriété ezala na biso mokolo wana, propriété ezala na biso. Komeka kosimba eloko ya moto te, komeka koyiba te, komeka kosala eloko moko te, mpo ete nzela na yo ekende liboso, mpo olonga. Mpo bato wana bakoya mosala, mosala balingaka bosoto te, balingi bosoto te. Yango wana bakulu bazali koya. Mpo na nini tobaka bakulu, bakulu, bakulu? Bakulu nde banani? Bakulu bazali bato oyo bango nde bakomandaka, bango nde bakomandaka mpo ete mosala esalema. Kulu aza bakulu e bakulu, bango nde moto bakokomande, basimbi to bagenie wana. Ale, yo kende boye, bino bokende kote boye, bino bokende kote boye, bokende na Lemba, bokende na Matete, bokende na nini, na Mbanza Kongo, bokende na Dolozi, bokende botambola mingi. Nde wana bakulu basalaka mosala na bango. Bakulu tobaka bakulu bamwela Kongo, bango nde moto bakosala yo te na ngai. Me eloko bango, ntango bango baoya, baotala bosoto. Oyibi kaka lipa bayo, otikali, okotikala ata nguba ya pamba kozwa te. Bakulu bamwela Kongo, bango nde bazali bakundi, bango nde moto baza kodirige basimbi oyo tokoka simbi ezali genie. Bango moto baza kodirige bagenie wana. Ya solo mpenza, ezali match ya football. Football, ntango ezobeta match, ezalaka na posa ya bato, eza na posa ya bato. Soki bato bazali te, basupporter na bino so baza te, oyebi ke bolemba. Ata bobeta bien nini, so basupporter bazali, bazoganga, bazoganga wana, okomona match esalemi, ekopesa yo mpe courage. Mama odi wakima, mama odi akima na timi mpenza, mobali bacombo matone, tozoganga. Donc tozokende mpenza, bale ezobetama mpenza na ndenge ya danger. Donc tozobeta bale injembo, bokutu mpela ozokima, ozobeta Papi Cibangu, ozokima matone Kongo, ozokima. Donc tous les combattants, tous les combattants, Kroko Aluozi, toza kolela, toyebi makambo oyo malamu, toleli malamu, toleli malamu. Bato nyonso bazali kokoma ya solo, bato ya RCK, bana ya RCK, toza kozela bino le 5. Tobundi bituma mingi, ekomi ngonga yango ya suka yango oyo. Bandeko na biso ya Pareko, toza kozela bino, ngonga ekoki. Bakongo moko, toza kozela bino. Toponi Kongo, toza kozela bino. Tolingi Kongo, toza kozela bino. Bana Kongo, toza kozela bino. Bana ya Angleterre, na baparti nyonso boza na yango, toza na posa na bosenga na bino mpenza makasi. Mboli pasa sensibilize makasi kuna, Matoneki Mbango azali, toza kozela. Tokobunda te, biso tofula kaka ngindu, tozoduda yango koduda mpo ete bitumba oyo ekende liboso. Bajoueur bazali baobeta bale, biso tozali kaka bato oyo tozali kotala makambo ndenge eza kokende. Me toza kotina énergie na oyo nini tokotelema. Belgique akanga biso, afina Afrique. Belgique akanga moto moindo nkulu. Botalaka, totalaka biso nyonso komona o bailluminati bazosala nini na bango, komona o nini batie ba kisi na bango epai na epai. Okomona baroi, bareine baza na yango, kasi biso toza mokolo wana mpona kotelema ya solo mpenza. Mbala liboso toyoka Ne Mwanda Semi atelema na makambo oyo. Nde bato mosusu baloba, alobi yo je vais frapper, mais ase afrappa. Tozongela mbala boni? Ne Mwanda Semi ase afrappe. Donc eza maloba batumo. Ntango alobi totelema le 7, totelema le 7. Oh, alobaki totelema, akofrappe wapi? Kofrappe nayebi te. So olingi azwa minduki abeta, mais ese afrappe bango. Alobi akofrappe, bacomprendre langage ya batumwa te. Ukuku bake kozwa minduki, babengi monde entier baya kobundisa Ne Mwanda Semi. Me aseki bango ya mokolo oyo oleki bango. Ntango azoloba grand maître, aza grand maître. Bandeko, Tokanisa te ke mpo aza na mosuni yango tozopesa ye botosi te. Aza grand maître, aza grand maître, aza na posa, asengaka biso mbongo te, aza na posa ya mbongo ya bana diaspora te, mais aza na posa ya lisungi na bino moral, aza na posa ya lisungi ya biso ngai na yo moral. Asenga mutu mbongo te, ye kaka mbongo nde eza na Congo, mabele nde mbongo na ye. Ebele ya mama toto oyo aza nango, eh? Ebele ya mama toto aza nango ya solo mpenza. Bandeko, nakanisi biso tokokutana le 5 na kati ya Belgique. Le 5 na Belgique tokotelema na 13h e nsima na yango baoyo bakotikala le 7 toza lisusu elongo. Napesi bino matondo mingi na ndenge bolandaki mama na bino Wandiwa Mamu wa Mushinu Mukwabu. Nde toyokani lisusu wana, tokoyokana kaka le 7 live, hein? Mpo ngai nde nakosala reportage, nazali moko ya bato bakosala reportage na mokolo wana ya le 7. Bakulu bamwela Kongo bazala na bino, bapesa bino autorisation ya misala. Bakonzi na bino balemba mitema, bapesa bino autorisation ya solo mpenza. Kozala makasi nde tokutani le 5 ti tokozala na kati ya Belgique ti le 7. Duda ngindo studio, lekisa mwa moke, lekisa mwa moke, toduda yango malamu mpena. Duda ngindu, duda ngindu. Mbala liboso Longi ya Kongo ayebisa biso makambo oyo ya solo, nano toyoka yango te. Plus de 30 ans na kati ya mosala oyo, mbala liboso atelema alobi: "C'est fini." Tolongi, tolongi. Bakulu baza na biso, bakulu nyonso ya Afrike baza na biso. Duda, duda ngindu, duda, duda ko, oh, duda ko. Makongo ezali buku oyo ezali bibilia na biso, basi bakoma yango wana, ezosala mosala nango. Makambo nyonso ezoleka ekomama na kati ya Makongo. Yolanga totelema yasu fedeka mokongo libundu lya bato me libundu seabedi lisanga ya bato moindu ezali yango wana, nzungu na biso ezali yango wana. Fedeka mokongo, ah, ah. Eh? Ah. Eno munzila katuke longwa na nzela kunduta Kongo fumu toto weti kwiza katu longwa na nzela, longwa na nzela fumu toto weti kwiza kundu dia Kongo mokolo mabele azoya keba longwa na nzela, ah, ah, ah. Katuke longwa na nzela, longwa na nzela kundudia Kongo fumu toto weti. Eza bana mwindu nyonso ezala na Amerike o Michael Jackson nzela na ye yango oyo. Banyonso bazali na Jamaike, bazali wapi nyonso, bato ya mutu mwindu, mosala na biso yango oyo. Matondo mingi na baye baso balandi.